Je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion lokale Maboko ya Nzambe. Kaka ndenge ngai na bino tosololaka mikolo nyonso na émission na biso Nous voulons savoir. Ai, nakoloba te mpo na boyi nakufa, bokomisanga mokuse na TSRK ya mwana 2 ans. Naloba to naloba te, bandeko, mpo na bino botindaki ngai naloba, kasi makambo oyo baosisa yango, makambo oyo baosisa yango bango moko. Nabwaki na nga, bandeko, Papi Ndonga le voyant. Choix eza te, moto abonga na nzuzu na ye moko ndeke ndeke. Kasi président Lofudu, président moko asungaka sport ya mboka ekende liboso makasi, MKDJ, ah, champion d'Afrique. Nalobi vieux nanga Prosper Bakine, mwana Dalasa ntongo. Ntango natangi vieux Prosper, nalobi tel père telle fille, ah, Chanel Bakine. Kasi nalobi Brinet Lonzoka Mbo, mpe nalobi vieux Kitola Mokonzi. Ntango nalobi vieux Kitola Mokonzi, omona te, nalobi Edi Engendela Gazele, papa social. Kasi soki nabwaki, nabwaka nani? Mama Nicole Kanda, BCDC Ekiti Bank. Baba banga ekatani nanu mpona na banda émission, nakobwaka mabanga mosusu na nsima Université Méthodiste John Wesley, na nsima ya Palais du Peuple. Bamona te, nabi doyen Pasteur Jamba Omambo, mpe le père na banda émission. Émission na ngai eza mpona nini, bandeko? Nayebi ke bokosilika, me bosilika te, pamba te monoko batiaka baosisa yango, monoko batiaka baosisa yango. Eske ngai na tina baloba? Nazongi awa na Mombele, esika ya Maître Aigle. Ai, Maître Aigle, bonjour. Maître Aigle, na ye epai na yo, na nga nabaki, nazwaka, nazongisaka. Nous voulons savoir, toyengaka toyeba nani akobeta nani, nani akogagner nani. Maître Aigle, babi ke makambo olobaki ecréer baproblème osakana te. Il paraît batieli yo na ring na place, babi yo osengaka défi. Kosenga défi na moto atieli ngai makambo wana ezala na problème te. Administration yanga na administration ya moto oyo alobi ke nasenga défi, soki bakutani nde bakoyeba nini oyo bakosolola mpo batya biso bitumba na moto azoluka bunda na ngai. Te, ye alobi koma spécifique wana, Migolbe abi koma yo kolobaki oyebi ye te. Mais Migolbe alobi koma na koloba nayebi te. Soki aza catcheur, oui, eza problème te. Soki aza catcheur. Soki Oui, soki aza catcheur, eza. Ah, soki te, soki seki ondima te kaka oyebi ye. Mais nayebisaki oyo déjà, champion local, avant nga nayeba moto, fo nabunda na ye. Nde nayebi ke yo, nde nayebi yo oza catcheur. Moto alobi ke so kaka alobi noke no senga défi, obanda olenga makolo. Ngai chaleur nalenga makolo, super règle. Ngai banda nabotama ti nde nakomi boye, natikala olenga te. En plus nabangaka eloko te. Ngai naza mobali, nakendaka toujours liboso. Oyo nalobi, yango wana esalama. E ngai, Maître Chaleur alobi abangaka eloko te, mais oyebi ke monsieur le catcheur, Migolba, champion honoraire, alobi ke soki olingi balakisa nzela, alobaki vieux maître super, ba lourd, lakisanga nzela. Oluka ndenge balakisa nzela, mais obosana ke non, il faut otosa nanu bango balourd, orespecter, oloba ke oyebi ye te. Take na nga bato baotanga baclub, baotanga nde club Super Trahison de Migolba. Naluka bavieux, vieux yango nde nani? Vieux ye obie bapère mosusu. Bon, nayebi te soki ye nde vieux, soki nani, nayebi te. Monoko mpe ebomisanga. Soki ye aluki azala vieux na ngai, mais eza problème. Ezala problème soki ye aluki azala vieux na nga. Mais eloko mwana yange naloba, kozala ancien elingi oyeba te ke, elingi oloba te ke oyebi mingi. Eba na bato baoya sika, bamayele baoya nango eza te ke oyo baancien nde bazala nango. Tozoya na mayele ya sika oyo esengeli ke mpona développement ya lobi ya kati. Bino boza baancien, lokola bino bozolobaka boza baancien na makambo yango, lokola bozolobaka boza baentraîneur. Meilleur. Oui, boza bameilleur lisusu. Il faut boyeba ke makambo ya sika ezoya sikoyo, mopepa sika. Ngai nazoluka titre mpe nazalaka deja na titre. Nazoluka yango mpe nazoluka developpement. Kotanga kaka te ke naza entraîneur, kotanga kaka te ke naza doyen, kotanga kaka te ke ngai naleki, ngai nasala boye, ngai nasala boye. Non. Mais osala boye ya makasi nini oyo tomona liboso na yo? Wana oyo bamigolba. Naoloba na bato oyo bazolobaka baza ba ancien. Ah. Nazoloba na bato baza ba ancien. Ngai na ye nde na image ya catch. Bon, so na bino atia Amerique lokwa eza lokwa na Gene Congo, naye na catch congolais. Ya sika mopepe. Mopepe vraiment nde eza koloba champagne super aigle ye. Donc nga pena na Et puis aigle mopepe. Engai. Ba penser oyo bino bo penser na mutu na bino yango wana te po bo penser. Donc c'est ça. Bino faut bo preparer, ngai faut na preparer toye komba mokili moni. Ngai nalingi nde defi bon nayebi te ce que super aigle abe asenga nde defi te mpona aboyi na ye makambo aboyi bobeta ye na terrain. Te ngai nakoki kobanga kosenga defi te. Naza prêt. Naza prêt pena ndenge naza boye lelo. Soki bapesi ngai image ya administration ya moto ki ngai na posa osenga ye combat, nakozala na motu wana. Soki naza na ye te, ngai mpe natindi ba bureau na ngai ya Club Temple d'Action Royale. So ye alobi ye ya koya osengo te, yo nde lokola otie monoko ke oyebi ye te, apesa yo place administration bango ezali, okota lettre ya combat na ye, ye atie akoloue ring, atie yango en plein air. Ebongo bobunda bino mbale, o comprendre que ye nde vraiment ngaba. C'est que défi yango faut tosala bagarre ngai na ye, eza kaka bagarre faut tosala, batie eloko te, batie nini te, ngai na ye tobundi, eboso moto akufi likolo ya ring. Abi aomona titre te, alingi kaka mwa combat moko boye, babengi yango combat ya nini? Combat ya combat ngo ekimi, combat moko boye, combat vedette. Combat vedette. Batie bana ngaba liboso, batie bana ngaba wana oyo kokweya tobololi. Nga sikoyo nde nabe nakweya na nga te. Maître. Nangi nayebi biso boye. Nga na après. Solo na administration. Zwa ata numéro pa champion local. Tobengana. Yo kutu nabengana na yo te, nabengana nde na administration na yo. Voilà. Ngai natinda ba administration na ngai baya wana bayeba nini oyo bakosala mpo na combat ya ngai na yo. Ngai okobetama lokola moyibi bapulie. Nani wana alingi abetama lisusu? Yo wana super aigle nde alobi aza prêt. Ba petit oyo kutu ya mikolo bazoloba ke bakilelo. Est-ce que bozo comprendre te baloba kilelo pourquoi? Ko vitesse eza makasi. Nasi ata ya mukie likolo ya ring yana bomona. Ata ya mukie ya pamba bomona. Angai. Makambo aloba te, video nde ekofunda. Video nde ekofunda, ezala mabe na malamu, mais video nde ekofunda. Alors ngai na naposa koloba trop te, video YouTube. Po ebele baganga tomona bango na ba YouTube. Alobi oyo soki obi okonte bakombo okonte wana misapi 1 2 3. Mais bakomba kote ye aobunda yo okota likolo te kwa omwaka niveau na yo place wana. Bon, soki alobi ke bakomba oyo kote oyo azobunda nga na koko tia likolo te po niveau eza wana te, esika mikosi. Eloko ya liboso tokoloba nini? Likolo na biso ezali fédération. Voilà. Voilà, très bien. Likolo na biso ezali fédération. Très bien. Ya fédération. Toyebi bakonzi baza wana, ba DT Tyson baza wana. Voilà. Ba Panther baza wana, ba Douglas baza wana. DT Tyson yo yango yo. Maître Pan Vielanga Douglas. Vi Panther. DT Tyson aza wana. Papa, ya makasi eza te, ozali ba athlète ya équipe nationale. Soki ozalaka na équipe nationale, yeba ke super aigle na kati équipe nationale azali. Pour tous les réunions, tant mosuku yo ozalaka te, mais super aigle apusanaka. Ataka sportif. Yo kutu oyebi te ke réunion ezalaki bento ye azalaki. Nayebi te, ntango mosusu omonaka ba image te, ba video te, nakenda yango na lokoso te, ngai nakenda kosala entraînement ya équipe nationale. Voilà. Nazalaka na ba DT Prince Masota baza wana. Ozo comprendre? Nana ba maître ebele, ba père ebele nazalaka na bango, ba forma ngai pe ntango mosusu ya mosika. Yo oyebi club Temple d'Action, babwaka kuta ata image ya pamba boye na ba video. Yo mona ndenge mokili eklata, yo mpe oloba na kati ti. Yo oloba obakisa maloba. Ozo comprendre? Mais nabandaki koya, moto aforme ngai aza mobali te. Mwasi. Moto aforme ngai aza mwana mwasi, la reine Shakira. Attention. Anga ye. Attention. Anga ye. Ata nakufa ye babe na ndima kaka po ngai nalinga koboya bato te na mokili. Mokili eza ya mokolo nango oyo oyebi. Inga ye. Mais ngai moto aforme ngai ezali la reine Shakira. Kataleya. Eh, mwasi ya trois makiki. Mwasi ya trois makiki, femme divergence. Attention. Nga banga bitumba te. Soki oformaka, oza formateur na club na yo. Ngai mpe Chaleur naza formateur na club na nga. Temple d'Action Royal Show. Eh. Parce que club yango au juste ezalaka na Ngaba, na Mombele to na Limete. Temple d'Action Royal na kati ya Fikine ezali. Na Ngaba, Temple d'Action ezali. De tobomi no ya Fikine. Tokeka na oyo ya Ngaba. Etya bato ba club ebele ba mal à l'aise na Ngaba. Temple d'Action Royal. Oh mais bato bayimela yango mokili eyebi. Ata boboya mais boyebi. Jimmy Kidiri oyo wana bazokumisa wana. Aza président ya biso nyonso. Ah, président Jimmy Kidiri. Eh, président Jimmy Kidiri. Moye baboya eza te poso oboyi eza pe loko boyinga. Aza ya biso nyonso. Bana Muambo. Na kati ya ACP na nayebi te ke maître Chaleur na kati ya ACP azali. Aza ya biso nyonso. Makambo na oloba oyo na oyo nazo promettre. Président ngai oyo nazali. Oyo alingi komba nazali. Ah, président Jimmy Kidiri, tiela bango nde makambo balwe mwa ring mwa eloko esalaka no nzoto eyoki mwa douleur baki ofina mwa mai ya moto babetana tomona nani au juste aza katiera Ngaba. Naza na posa nango nga naza na posa nango administration wana okade yango makasi mais nakoka koloba to te mpo ya mwana suka ba motema fort. Anga ye, anga ye. Papa prépare. Papa a prépare kasi nazongi susu moke koloba ke non balobi obundaki na mpe na Makala baye koconseille bakomba Makala mais ya mawa eza kaka ke balobi baleki obundaki baponelaki okatiaka koponela kobeta ye. Kopona kate ya koponela elingi eloba neti nini? Babi ete yo moko lokola oza mpe directeur technique ya club na bino okendaki oki corrompre na sie kuna keno te botielanga kaka katiere wana bunda ne po nabeta ye kaka. Champion local yo ozali grand journaliste ntina oloba boye soki nayebi makambo. Oui. Po yo ndongo oza boye bon soki na bino alokelo ba adversaire bon donc ekoki kosala mwa mpasi po po yo ndongo oza boye yo nde opesi elengi ya catch. Et puis catch lelo ezopesa mopepe neze bango nga nde epasola. Tomona nga nayebi ke yo opesi elengi ya catch. Po yo moko nde oza na oyebi nini oyo elekaka to mwa moke na catch. Nga nakendaki balukela nga adversaire. Papa nga nazalaka mobali ya nansi boyebi ke na mobali. Ngai boyebi ke na mobali. Grenade mpe azo lelo fort. Abi bapesa ngai oyo ah ngai ye. Eza bitumba. Grenade abi bapesa ngai ye. Aza mobali. Ye baluka defit. Eh, eh aza mobali. Aza maître, maître. Oza maître Grenade, oza maître. Moi balongolo eza te. Senga kumba. Mwana papa na ngai Aisha. Ye wana. Mais soki oluka nga chaleur mais faut senga combat. Eh, so ngai nde nabona kobunda ba combat inutile te. Ngai faut nabunda combat batie eloko wana po toyebi ke moto akufa. Famille na nga te se retrouver na mbonga moke ope famille na yo. Po nga nde naboso mati na nga likolo ya ring okita te. Ah! Okita te. Wana vérité nayebisi yo. Wana lobi na nani na Grenade. Tout le monde. Na boyika liwanza. Tout le monde. Eh! L'homme inspire à tourna. Tout le monde. Ingayi. Nalongoli moto te. Champion local. Ah ngai. Nga pena nalongoli moto te. Nazangi ya koloba bandeko naloba nini? Est-ce que champion local mabele ya Nzambe. Est-ce que balobi ke na kati ya sport ntango oyo ye na sport olingi évoluer na kati ya sport obo valoriser sport moko boye c'est que il faut bando okima ba adversaire te oyo osani oh yango nde makambo boye obe na kati ya armée lokola FARDC oyo obi ye nakoma soda ya mboka oyo okoti na kati ya FARDC. Est oyebi te kokoke Est? Oyebi dake nono alati teni ona okende Est. Oyebi koke obunda. Na so oza na kobanga okufa na nzela. Seke nga nabangaka te. Maître Chaleur Aigle alobi abangaka na ye te. Kasi Maître Chaleur, pesa message moko esika ya ba catcheurs oyo bazolingela obulu babono te. Maître Chaleur wana il faut tokonge ye. Maître Chaleur wana il faut ye banda ye na kati azoganye ganye kaka, mais il faut toluka ndenge tolingela ebu tobete yo sérieusement. Pesa bango message. Bon, message nini nakopesa bao champion local? Ngai na ye nanga kaka na kilelo. Kilelo, kilelo, kilelo nde makambo e. Otala nga siko likolo ya ring. Soki nazali inapte ou naza inapte te, bomeka no ya kotala ngai. Alors, kokufa na succès moninga te mpo otikala nsima. Boexcuser ngai mpo nakoti na makambo ya miziki. Ferre azokufa ma azocomprendre te, azodaye mpo aolanda toujours Aigle. Ai. Omoni azolanda succès ya Fally, aotikala. Ozo comprendre? Azotikala par rapport ya quoi? Fally abimi na makambo na ye na makambo na ye. Ye na nsima akomi kolanda Fally mpo aluka aboma image ya Fally. Mais siko mokolo mokili aosala kaka ke Aigle amataka. C'est ça. Engai. Super Aigle. Nga na nanga kaka Aigle, nga toboyi nga atoluki nga na bitumba ringi nde ekatela biso makambo. Mais nga nayoki catcheur moko kotaka kokolo kuna aboyaki yo ayebi yo te. Catcheur moko kotaka kokolo. Akata azalaka na suki lokwa ya vie edi boye. Balakisa ye ma photo no boabi nayebi ye te. Oh, ya solo. Ah, mais so ayebi nga te na okamwa. Po Super Aigle. So bobosani nga mpo nayebisaka bino verite, so bobosani ngai. Oyo Super Aigle, chaleur ya moto. Motema ya la reine Shakira, mwasi ya trois makiki. Ngai yeyo. Nazala catcheur ya sika, nazala ya lelo, mais yeba ke bon nalingaka bino. Nalingaka bino mpo boboya ngai, mais ringi nde kaka bitumba. Mais ngai catcheur wana azoboya ngai na nayebi ye pe te. Ah, oyebi ye te lisu nde nini? Oh, mais nayebi ye te. Ye abe ayebi yo te, boyo oyeba ye te. Oh, mais Azalaka na suki boye bakata awa. Edingwe, vieux ya Matete. Te, ah, champion Edingwe atiki kati. Edingwe papa na ngai. Kasi te, ye atika So kati Edingwe muzi. aboyi ngai. Te, vieux mosusu, ye pe aka na suki baboye kaka. Te, nayebi ye te. Ah, oyebi ye te? Ye nayebi ye te. Ah, aza molai kaka neti vieux boye, ye pe ata kaka neti vieux boye. Oh. Nani Makidiba? Te, ah, Makidiba te, ah, Makidiba te. Makidiba aza na poto, ayaka Kini, azongaka kwenda vutuka. Mais nauta kozala ne na bakomba alliance, so aboyi ngai eza mabe. Te, Makidiba te. Mais Ah, Makidiba koboya yo. Mais sikoyo wana Mutu na biso ya kan kokolo. Mutu aka kokolo lisusu nani? Bon, bayebi yo te. Nga nayebi ye te. Bon, chance kaka lokola bayebi yo te, yo po oyebi ye te, boyebani te. De boke match nul. Yango nayebisaki yo, Beta masolo. Yango nayebisaki yo, mutu oyo akoboya nga aya tokutana. Mais oyebaka ne fils que oyebi Chaka ya kan kokolo. Champion Chaka. Ah, champion ya nini kuna ya FARDC. Ya FARDC. Nayebi ye ko. Ah, donc oyebi na yo pe Kapeliko ya kan kokolo. Bon, nayebi Kapeliko. Ah, kaka moto wana nde oyebi ye te. Mais moto ayo Wa suki wana. Ah. Faut bayebisa ngai ye kombo na ye nani, moto kingandi nde azoboya yo, nde na oyeba nde nini oyo nakosoulever mpo na ye. Bon, to continuer parce que bayebi yo te. Tokende makambo mosusu. Nazali ngai oyo vraiment nazali maître yo moto ozosenga nga bitumba. Yebaka naza prêt, nakenda prêt. Donc nga abanga te. Et puis combat ba otia bino na ye soki boye nde bondima défi boye. Makambo oyo mutu moko atelemi na nsima moninga na kisi aza te. Po aye pa ya bato ya kisi ebele na nsima na ye. Yo mpo oza na la reine Shakira toi femme de Thomas Kiki mais bobunda combat sans kisi. Eloko moko boye nasepelaka na la reine Shakira po amwasi moko boye amayele ebele. Ngai soki aforme nga, aforme ngai ya po ye aza na nsima mokongo ngai nakenda kobunda. Aforme nga bongo te. Aforme ngai pena mata bunda. Gagner na ndenge na yo. Na ndenge na yo. Pe nabundi bakomba ebele, avandi pena otala komba. Jamais namoni atikala komata. O komba beta mutu en plus ngai nde technique ebele. Ngai pena na bunda na yo technique ti na suka. Mais ata na osala eloko moko na suka, mais ozwa kaka technique. Technique ntina suka ko olali. Eloko ebangisa yango eza te, obunda mpe bakobwaka yo likolo, bato baoganga. So obwaka bato likolo te, mais yebaka baobwaka. Papa, eloko ebangisa yango eza te, mpo eza nango kati champion lokale. Nakoka koloba te, mpo nga nalinga so naoloba mpo naloba demo, namoni mbamo adversaire. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Tokomi na suka émission na biso. Maître, quelque mbote mpona toshi te. Quelque mbote na ngai na ye moko, poète ya bapoète, Junior Malaïsa le Mystérieux. Junior Malaïsa le Mystérieux. Junior Malaïsa le Mystérieux. Junior Malaïsa le Mystérieux. Ah, nabwaki yo combien de fois? Trois fois. Commandant Zible, mopanzi ya chaleur ya moto. Alexis Inspecteur. Napesi oyo su bambote. Napesi bambote ebele na mama na ngai, mama Mati, bambote ebele, Joli Mayala, Sandra. Napesi bino vraiment bambote, bino tu na mbole wana. Donc maître na bino oyo, chaleur ya moto, maître ependaki banga rien, maître ependa bougeaka, maître alukaka eloko tu ekota na nzoto na ye. Liliane nani Mundadi? Te yango napesi mbote na bana na ngai, tu foyer na ngai. Liliane aza wana. Mundadi. La phénomène aza wana. Omoi. Ekile aza wana. Ekili. Beti. Beti soki nani, soki nani. Wenda, toza na bango wana. Nani lisusu? Georgina Jojo Omoi Mamvuvu. Napesi lisusu mbote wana mpe na bana na ngai, donc na Claudine. Bebe na ngai lisusu, Claudia Sasu. Mwasi ya mbishi. Nani nani? Bosili. Aïe. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, nakomi na suka émission na nga. Eh? Wana abwaki ya bayaye, eh? Ya bayaye na kati, et puis nabwaki vraiment famille Eyamba mobimba mpe famille Onyangunga mobimba. Nabwaki famille Lare kote bozali ya bino yango oyo, Annie Claudine Omoi, Jonge, donc Anne, donc ntango nabi nabwaki Mimi Shungu, kaka nde tolobaka mpe lisusu nabwaki Prosper Bakine na Dallas, Fredi Ngoma le coutumier mpe la gazelle, c'est qui encore? Naboseli non nana choix te. Donc Papi Ndonga le voyage, choix eza te. Nani? Le gars journaliste. Nani? Nabosani moto moko. Loba, nani wana? La reine Shakira. Mwasi. Oye ndenge aza na bakobosana ye te, so obosani osala erreur te. Ya solo wana. Mwasi ya trois makiki. Femme de trois makiki. Ata boye na butu, ata boye na moi, bokutana na nga, boluka na écrase bino nga. Akoécrase bino ndenge nalobi. Pasteur Bron Bomalika, Berger Etienne Bokopolo, mama Lili Bwele, ai mama Lili Ngoma, soki nalobi Fatiti na révélation mpe na bosa te kobwaka bongo Jonas Maza mpe Miranda Joseph Wewenzo yeyo Zike. Kasi nalobi Diane Omoi, mwana 11 ans na bangenge ya mikolo. Kasi nalobi famille Ema mobimba mpe famille Onyangunga mobimba, soki nazongi na.